Nzambe ezake ko libere motema na yo. Ezake ko bwaka mikakatano nyonso zalaki na yango. Bien-aimé, ebele babika pona offrande na église. Ebele babika pona bolamu ndenge mama ana sosolisaki biso. Memi kopesa na kati na ndako na Nzambe. Ebele bapesaka na motema moko, me bamisusu bapesaka na mitema mibale. Ata kutokokaka mbongo ya dimi te, ata de ero soko zali na yango soko pesi yango offrande na motema moko, Nzambe akondima offrande na yo. Na yango lelo temi na biso ezali offrande oyo Nzambe alingaka. Eza na offrande oyo Nzambe alingaka, eza pe na offrande oyo Nzambe alingaka te. Des fois bien aimé ta mususu ozali na 1 euro pono kende kotika ngo offrande ozobanga batu oyo bazali kokende na mbongo ebele liboso. Peut-être na ndako na yoto na nzela tango kozonga ozali ata na infra omelila mai te, me infra wana yo lingaki omelila mai otikali kopesa ngo libonza na ndako na Nzambe. Na tango topesaka mabonza kotalaka batu oyo basimbi benvelope te, kotala mutu oyo abimisi akotisi liboko na poshi te, kotala mutu oyo asimbi mbongo na ye na songe te. Bien aimé, okoki kosimba $100, 100 euro, osimbi yango na songe, oke kotia yango na panier ya mabonza. Eglise nyonso emoni kokanisa teke mbongo na yo wana kopambolama. Poete ezali na mbongo mususu oyo ebimaka pona orgueil. Ezali na mbongo mususu ebimaka mukili mubimba fo yeba publicité wana. Eza na mbongo mususu ebimaka na tango yo ozokende nango otie kombo na yo deja likolo ya enveloppe bien aimé. Otie kombo na yo likolo ya enveloppe ya 10,000 pona nini? Ebele batia offrande amanganani na musika azwi loboko abuaki kaka bien aimé na tango tozali kopesa offrande na kati na église esengeli vraiment tozalaka pose offrande wana ewuta na kati na motema. Po eza eloko tozali kokende kokabela Nzambe, eza eloko ya kobwaka te, eza eloko ya kopesa na respect. Pesa offrande na yo na motema moko. Na tango ketiko offrande na yo na motema moko bien aimé. Ata ozalaki na mbongo ya kolia lipa te, okokamwa kaka bien aimé, mutu akoleka kozanga koyela yo nguba to melila mai to linyoko. Amen. Yesu amonaki batu mibale na kati na église bien aimé. Yesu amonaki batu mibale kopesa offrande. Yesu amonaki offrande ya lolenge mibale na kati na église. Pe batu mibale na église. Bizaleli mibale, makanisi mibale bien aimé. Mibeku mibale, etambolili mibale, evandeli mibale na kati na église bien aimé. Peba offrande mibale na kati na église. Bien aimé, sengeli total etambolili na biso. Esengeli total lolenge na biso ya kozala. Bien aimé, lolenge otozali la kana libanda. Eza lolenge tokoyiko kotila na ndako na Nzambe te. Mutazali kokende kopesa offrande liboso bien aimé tango mususu nzoto na ye nyonso ezali libanda azali kokende kokabela Nzambe azali pe na kati na église nzoto na ye nyonso ezali komona na bien aimé Nzambe wana tomonaka ye te me Nzambe wana bongili masanjoli me Nzambe wana bongili lokumu na tango ozali ko se sacrifier pona makambo ya Nzambe se sacrifier na lolenge nyonso pesa ame pe esprit pe nzoto na yo mubimba kabango offrande pai na Nzambe. Awa balobi batu mibale oyo bapesaki offrande. Nzambe amonaki batu oyo bazalaki na mbongo ebele. Bien aimé, kozala na mbongo ebele okei kotika na église ezali kopambola mate.
pesa mbongo na yo ebele na motema moko oke kolibere mbongo na yo wana ozala ngo mpona esala misala ya nzambe kokende kotika mbongo na loyenge te kokende kotika mbongo te ke bato na eglize bayeba yo nde moto opesaka koleka paster ayeba yo nde moto opesaka koleka bien-aime ebele bakoma kosalela bapaster azali kokende na mbongo wana na loyenge po ete mikolo nyonso paster amonaka ser magi lelo soki azali te mbongo ekokota te ser magi ata aye te mama kiesa ata aye te mama maria ata aye te atindaka envelope na ye bien-aime ndima bato oyo bazali kobongola mitema me kosepelaka na bato bayaka na mbongo te mpo na yo olia me mbongo yango na mosala na nzambe ezali kosala eloko te me moto azali koya kotika mbongo epai ya paster azali ya kopambolama te bien-aime azali kolona malédiction likolo ya malédiction. Alléluia. Gloire. Balobi ko offrande ya bato ya mbongo na offrande ya mobola. Bato ya mbongo bayaki nango ebele bien-aime awa makomi ezali koloba na biso me mobola azalaki kaka na bibenge mibale kaka ya mike bibenga mibale ekokaki kosomba ata briki te bibende mibale ekokaki kosomba ata mikro na eglize te bibende mibale ekokaki kosomba sente te bibende mibale ekokaki kosomba mbunda te me bibende mibale wana tanke mwasi oyo ya vevi atalaki mai na ye na ndako akomela ezali te atalaki pushere ya fufu eza te atalaki poiso eza te alobi ke tika nakenda kopesa nyonso oyo na ndako na nzambe po ete nga na kozwa récompense. Alleluya. Oza na mbongo te libondeli na yo eza libonza bien-aime. Libondeli oyo papa yokaka ezali libonza ata oza na mbongo te bien-aime ata okutami na $1 te ata okutami na $1 te bien-aime me libondeli na yo ya solo libondeli oyo nzambe ayokaka libondeli oyo etangisaka makila te me libondeli oyo epelisaka mwinda liboso ya nzambe tata ezali nde libondeli mobola akoki kosala ezali nde libondeli oyo nzambe ayokaka bien-aime mwasi oyo atalaki nsima te mwasi akanisaki nzala te mwasi akanisaki bana na ye te po ete awa balobi te kazalaki na bana me balobi likambo ya lipa mbongo esengelaki asomba yango lipa bien-aime mwasi asalelaki bomutu te masalelaki bonzambe asalelaki kondima. Amen. Haleluya. Libondeli ezali kotambola na kondima. Libondeli ezali kotambola na compassion. Libondeli ezali kotambola na bolingo. Libondeli ezali kotambola na bolamu bien-aime. Mama Ana talisaki biso Lydia soki azalaki mutu malamu te mutu moko talingaki aluka Pierre po ete Pierre aya kotia ye loboko nzambe asala na nzela ya Pierre bien-aime esengeli tosala bolamu ti na eglize ezala teke na eglize na kombolaka eglize na eglize na teyaka me na libanda nazalaka malamu na bato te bien-aime pesa ofrande na yo ata na maloba liteyi kaka oyo kopesa mutu toli kaka oyo kopesa mwana ya mutu bien-aime ezali lite ezali ofrande mobimba peut-être ezali na mwana moko azanga baboti mwana wana azali na posa ya toli ya yo na ngai mwana wana azali na posa losambo oyo yo na nga tosalaka mpona eyeba kobikisa mwana wana bien-aime ofrande eza na makambo ebele pesa motema na yo ofrande pesa ami pe esprit na yo ofrande pesa ofrande ya nzoto na yo bien-aime po ete nzoto na yo ezali temple ya Saint-Esprit esengeli opesa yango ofrande
mwasi ya sunemite ndenge mama ana lobaki na biso amipesaki ofrande ye na ndako na ye amibonzaki ye na ndako na ye bien-aimé Lydia amibonzaki mubimba na ye bien-aimé atalaki teke nazali na bana atalaki teke soki azalaki na mobali to na bana baloba te alobaki teke azali na famille bien-aimé Alléluia okoki kopesa famille ekobetela maboko ata mokolo moko te me mokolo kaka yo kokabela mama ana libondeli akosala mpo na yo ekofungola baporte kobanda na première génération soki na deuxième génération ti na 9e génération bien-aimé génération à génération lipamboli wana ebanda kosala. Alléluia. Esengeli to contrôler offrande nini nazopesa nzambe. Ba offrande mosusu ezali mutu aye kotelemela yo na porte azali na nzala me yo simbi mbongo na maboko mpona okende kotia na eglize. Oyebi teke oyo atelemi na porte na yo ezali nani? Oyebi teke oyo akoteli yo na ndako azali nani? Yo ozali kobongisa biloko po mema na eglize me otiki bana na yo nzala na ndako. Otiki mobali na yo nzala na ndako. Bien-aimé. Esengeli biso bo mutu na biso emilakisa te me esengeli tolakisa nde misala na biso. Bien-aimé soki nalobi offrande pe ezali na libondeli awa tozali komona liki 18 10 à 13 histoire ya pharisien. Alléluia na mofutisi mpako bien-aimé na mofutisi mpako po ete ntango ozali kokende na eglise kokende kotika libondeli na yo kokende kotika offrande na yo toyebaka ntina ya offrande bien-aimé. Na tango okendaki eglise ozokenda kobondela na tango yo telemi na lini ya kofukama na lini songolo mpaka la ozali kosambela esengeli oyeba offrande ya ndenge nini yo ozopesa na nzambe. Libondeli peza offrande bien-aimé. Awawa tozomona pharisien azalaki ya kotelema. Pharisien azalaki ya kotelema bien-aimé azali koloba ngakutu na sambelaka ngakutu na jenaka ngakutu na priaka ngakutu na jenaka soki mbala boni na mukolo bien-aimé memi libondeli ya Daniel azalaki ko jeûner 3 fois par jour me libondeli na ye ezalaki efficace nzambe azalaki koyoka yango. Me awa pharisien ola fuka ma bien-aimé azalaki memi pa na somo na pharisien oyo na bato bayaki kotika mbongo ebele oyo ezalaki na tina te na miso na nzambe bazalaki na bango ya kokokana. Aza ya kotelema bien-aimé aza memi pa ya na somo ya nzambe aza memi pa na respect ya nzambe aza memi pa na kobanga nzambe aza ya kotelema pona tiola batu oyo bazali kosambela bien-aimé. Des fois tango tosambelaka olinga kokijagere te na makambo ya nzambe mutu oyo akijageraka na makambo ya nzambe ayebaka nzambe te bien-aimé po azalaka mutu abongola motema te. Soko omoni kaka mutu esika nyonso ye azali alobaka kaka kombo na Yesu kombo na Yesu akomisa yango lokola mai na munoko esengeli tokeba na ye bien-aimé po ete kombo na Yesu ezali kombo akoloba pamba te. Kombo na Yesu ezali kombo ya lukumu. Kombo na Yesu ezali kombo ya elonga. Babengi ye le roi des tribus de Juda. Babengi ye incomparable Dieu. Alpha Omega Emmanuel. Alléluia Elohim. Aza nzambe na nguya oya bongeli lokumu bien-aimé.
me farisien oyo akanisaki kombo na Yesu ezalaki eloko ya kosakanila me ntango tozali komona mofutisi mpaku bien-aimé afukamaki azali koadore azali kosenga bolimbisi ke Nzambe alimbisa ye bien-aimé tobondelaka lolenge nini na ntango tozali koya liboso ya papa esengeli to ya mobimba esengeli to mitalisa vema ke tozali kobondela Nzambe azali na bomoi tozali na ta ya kosala baventure te biloko mibale na mokili mpe baporte mibale oyo bien-aimé tolobaka mingi tokokota na porte ya muke eske mokolo moko vema na porte ya muke biso tokokokota tanko ofrande na biso ezali malamu te ofrande na biso tomemela yango na kofinga ofrande na biso tomemela yango na kotiola ofrande na biso tomemela yango na lolenge ya mabe ndenge na utaki kolobo ozali kotambola mokili mobimba na eglize fo bamona ke yo nde moto opesaka ofrande ebele na kati na eglize mwasi oyo bien-aimé ofrande na ye Nzambe andimaki yango eza ofrande oyo apesaki na motema na ye mobimba tanke apesaki ofrande oyo na motema na ye mobimba pa azalaki kozela retour na batu te azalaki kozela récompense pa ya Nzambe po ete Nzambe arécompense ye bien-aimé alleluya abandaki kozela lokumu te abangaki bato bazalaki na musolo te abangaki bato bazalaki kokende na fiere te me ye na mawa nyonso bien-aimé eloko nyonso mobola salaka liboso ya Nzambe ezalaka malamu na miso ya Nzambe baporte ezali mibale tokeba po ete mokolo moko torate royaume disiete po ete mokolo moko likolo kaka ya biloko ya moke likolo ya lofundu likolo ya komilakisa tozanga lola bien-aimé tokeba Nzambe andimaka ofrande oyo ezali malamu makila na ye ezalaki ofrande mpo na yo na ngai na se ya moi oyo bien-aimé ofrande oyo epesaki biso bomoi ofrande oyo epesaki biso kimia yawe apesaki ofrande mpo na mbala moko mpe mpo na libela po ete yo na ngai tobunga te kasi nde tozwa bomoi ya seko na seko pesa ofrande na Nzambe haleluya ofrande oyo ekolendisa mitema ya bao balembi ofrande oyo ekopesila courage na baoyo bapesaka yango te na baoyo bayebi ntina ya kopesa ofrande te yo nde moto opesaka ofrande ya malunga ezali yo nde moto kolakisa bango nzela kopesa ofrande na yo na lolendo te soko oza nango te bondela Nzambe ta mosusu nga mpe nazalaka mpe na ofrande te na eglize omona mpe nazangi mpe ata infra ya pamba ya kopesa na ntango ozangi mpe komitungisa te okoki kokenda koluka mbongo mpono ya kopesa na ndako na Nzambe eza mbongo mpe oyo Nzambe akosepela na ye nango te linga opesa oyo yo oza nango na motema moko po ete mokolo moko bika bien-aimé nazoloba teke soki oza nango te kenda koluka soki oza nango oyo ewuti na kati ya motema memi dimi bien-aimé neti na Afriki dimi tobandaki koloba karti na ngai ifo etonda ozowelela kaka karti na yo etonda me ozopesa dimi oyo yo ozokomprendre te ozopesa dimi oyo ezali na kati na makanisi na yo te me ozowelela kaka na biro kuna kombo na yo nanu ekoti te alleluya na yango Bible ezali koloba na Oze 4:6 ke libota na Nzambe ezali kokweya libota na Nzambe ezali kobunga mpona kozanga boyebi bien-aimé pesa dimi na yo oyo ewuti na motema yeba mpe ntina ya dimi bien-aimé kopesa dimi oyo bazokonsiste yo teke pesa dimi neti bapastere ya lelo bakoma kosenga dimi memi na bandako bakoma kosenga dimi na makasi nzoka nde dimi ezali alleluya eza eloko oyo vraiment ya yo moko oke kopesa ngo na eglize alleluya amen
bato ya mbongo bien aimé bazalaka mosika na Yesu, jamais bapusa na pembeni. Bato ya lolendo bazalaka musika na Yesu, jamais bapusa na pembeni bien aimé. Me mutu oyo azali kolela, mutu oyo azangi eloko bien aimé, azali ko jena, azali ko prier, azali ko luka elongi ya Nzambe, azana susi ya kopesa na ndako na Nzambe, me oyo azali na yango azali koloba tika kaka nakenda kotikila bango, nakendaki kaka na ndako na Nzambe po nakenda kotikila bango kaka mbongo bien aimé. Ebele bavanda na bandaku me apesaka dimi na ye bamemila ye kuna na eglize. Toyebi te ke dimi wana apesaka ekendaka na lolenge nini, toyebi te ke ofrande wana ekendaka na lolenge nini. Ebele pe ya bambongo ya mabe ya bandaku ya banganga mutu asambelaka te, matindaka dimi ya mbongo ya mabe. Paster azokozwa mbongo wana komi amoni monta ezali munene, azali kosepela, azali koloba apambolama ekomi pe aleluya, ekomi pe batémoignage na kati église ke ya Jean yaka na église te me atinda ko offrande na ye bien aimé. Eza offrande nyonso te pesaka gloire na Nzambe. Alléluia. Mema offrande uti na motema na yo pesa Nzambe. Alléluia. Kopesa mikolo nyonso ezali kobika te. Ona pesa kana kobika na offrande bien aimé. Pesa offrande na yo na lolenge ya malamu po oyeba kobika. Offrande ya malamu epesa kankolo esengo. Eza lolenge moko mutapusani na ndenga solo asepelisaka motema ya Nzambe. Mwasi ya vevi oyo apesaki muke me bien aimé ezalaki mutuya po ete asepelisaki Nzambe. Haleluya. Batanga mofrande oyo ya muke, yango nde mutu ezalaki mutuya, yango nde mutu ezalaki malamu, yango mutu etongaki lingomba na Nzambe bien aimé. Me ofrande ya bato bapesaki ebele etangama na ndenga malamu te. Okoki kozala na mbongo ebele, mbongo na yo kosila. Tozali kotala profete Elize tango akendaki kokutana na mwasi ya vevi oyo ya senga kilipa na mukanda ya de roi bien aimé, oyo ya senga kilipa asalela ye kakataka ke loko ya komela. Mwasi wana azangaki azalaki na mwa luili ya muke, azalaki na mwa farini ya muke bien aimé. Alobi ke ngai na kosoki natikali kaka na eloko ya muke, eloko wana soki na liango kaka na bana na ngai yango nde kozala ya suka pepo na zozela liwa. Me mwasi wana alobaki kenda kosalela ngai, kenda kosalela nga bien aimé. Ezelakisi kofrande mwasi oyo ya vevi apesaki ezalaki ofrande ya malamu. Pesa ofrande bien aimé. Ozana mutu songolo mpakala potika na Afriki oyebaki libota wana ezo souffrir, oyebaki libota wana mutu akosunga ngo azalite bien aimé. Ta mususu po ya neropo salaka, ta mususu osiala pesaka yo pe mwa eloko me ata eloko moko ya muke otindila ngo nanu mutu otikaka na souffrance te. Pesa ofrande na yo oyo aza disponible akoki kotala na proverbe. Alléluia. Na proverbe 19 na verset 17 bien aimé, makomi ezali koloba na tango yo opesi mubola elakisi ke yo ndo kabeli Nzambe, okotisi niongo na Nzambe bien aimé. Esengeli mitema na biso epusa na liboso na Nzambe na kopesa offrande. Alléluia. Na kopesa offrande ya malamu nazoko tanga. Alléluia. Batoli 19 na verset 17 kokabela mutu akelela. Alléluia. Ezali kodefisa Yawe pamba te ye azongisaka bolamu na ndenge mutu nyonso asalaka. Alléluia. Wow. Sala bolamu bien aimé, sala bolamu bien aimé. Awa na lisanga oyo tozali presque na batu oyo basalaka te, mingi bazali awa tosalaka te. Tozalaka na makanisi tango mususu tokoki kosala mwa eloko tobwaka kata 5 francs, tobwaka kata 2 francs
bien-aimé soki tozalaki esika moko ekokaki mpe kosunga biso na ntango ya baproblème me tesali ke biso nyonso ata tosalaka te bien-aimé me toliaka ata tosalaka te tozalaka na bambongo ya transport ata tosalaka te bien-aimé tozalaka na bambongo biso tomelelaka mai me likambo ya kopesa mutu eza likambo ya motema. Alléluia. Mwasi oyo atikalaki na eloko te esengelaki atikala maboko pamba me asepelisa motema ya nzambe. Mwasi oyo apesaki bomoi na ye liboso na nzambe. Mwasi oyo abongolaki motema na ye mpo na ofrande. Mwasi oyo alandaki Yesu mpo na ofrande. Mwasi oyo asalaki eloko ya malamu oyo esengeli yo na ngai mpe tosala. Ezala kaka teke mikolo nyonso nazalaka na eglize me makambo nasalaki esepelisaka nzambe te. Ezala teke na libanda aleluya na kati ya lingomba namimonisaka mosantu me na libanda nazali na koyina na libanda bien-aimé. Bolingo eza ofrande ya monene, kolinga bato eza ofrande ya monene, komikitisa eza ofrande ya monene, kokeba bisika yo ozali kotambola eza ofrande ya monene, témoignage ya malamu eza ofrande ya malamu, eza ofrande ya monene bien-aimé. Keba na ofrande ya Kayen, zala Abel, pesa nzambe ofrande kosepelise motema. Me kozala Abel tosopa makila. Ebele basopa kaka makila na tango bakumbisaki mwasi oyo ya vevi na bomutu na biso bakokende vema na balabala bake kotia ye mbeli bake kobete mabanga mpo na nini bakumbisi nzambe akumbisi mwasi wana tango na biso ezali moke. Bien-aimé, conclusion na biso ezali pesa nzambe ofrande ya motema na yo. Nzambe alola apambola biso. Natiki parole pa ya mama Luvuvamu. Hallelujah. Merci, mon péché, maman Loba. Tu t'as déjà besoin de bon, nzamba, pour ma potesse, madame. Maman, qui s'habille son bec, ça, moi, c'est pour la télé, là. Oh, yazala ika na bapata mibale apesaki yango nde mpata. Oh, Yesu alobaki mwasi oyo aleki kopesa na bato nyonso ezalaki mpo na bapata mibale te. Ezalaki nde amonaki motema ya mwasi oyo lolenge oyo akabelaki nzambe. Ntango tokabaka nzambe tokabaka mpo na maboko emonisama te ezotia mbongo me motema eza nde action oyo eza kati na biso yango nde nzambe asalaka. Eske tozokaba mpenza na motema ya moningo to tozokaba mpo bato bamona biso. Alleluya. Yango eza malamu topesaka mpo na moningo ete esengeli nakabela nzambe na nga. Soki Yesu Masiya aza ofrande oyo nzambe apesa mokili. Alleluya. Bongo biso ntango tokoki mpo ya topesa ofrande ya mitema na biso te. Gloire. Nzambe apesa biso ofrande ya mwana ne moko kaka Yesu Masiya apesa biso likambo mpo biso tobikisama lelo yo. Kozala momola ezaki moto malamu te. Eza bamola nyonso te baza bato malamu. Eza bamola aza na eloko tomonaka ye azanga mpenza. Aza na eloko te me aza na misala mabe. Esike nzambe akosepela na moto wana. Aza na eloko te, aza mokonda alelaka na moi azolela neme aza motema mabe asalaka bana mininga mabe. Aboma baninga akwatelaka baninga bambazo akende tolaka baninga tongaka baninga. Nzambe akoyokela yo te akomona makambo na yo opesa te. Atanke na 1 euro atanke na 50 centime omwana aza momola nazaka na 50 centime me na motema na yo mosala na yo kokontrole bavi ya bana bato nzambe akomonaka yo te. Esengeli nyonso biso tokosalaka ezala na kati ya motema na biso. Eza mpe na bato baza bato ya mbongo baza mitema malamu nakotala na bapeyi oyo tofandi ya beroke bapereke bandeko na ngai bato ebele tozomona bamindele bavwama baza
basambelaka te me mpona nini bayebi sekele moko ya kokaba na motema Alléluia. malamu bayebi sekele moko ya kokaba ya kosunga ozomona bamindele bazolongwa na poto azokende afriki kaka po akende olokota bana nyonso baza na balabala atya bango esika moko abatosunga bango abatolesa bango abanda koforme bango na motema na ye na esengo nyonso azozwa mwana oyo afimba libumu miyoyo ezotanga soyo ezotanga solo masuba solo asali te me komona azwi ye nekeleza te amemi ye sankutu alinge na elamba azopesa babeze ake asokoli ye alatisi achange bilamba lesi bitango elakisa mwana wana achange lolenge mosusu karidadi ya kati ya motema yango tozomona bamindele ebele bapambola baeuropéen na baaméricain bapambola mazane mondimi te bapambola na karidade action de grâce oyo azomonisa na kati ya motema na ye aza na mangwangwa na koleka biso bato tozobengama bandimi obo nzambe ntango apambolaka moto nyonso ndekondaka tokosana te nzambe apambolaka kaka te biso toyamba yesu masiya moto nyonso ezala moyibi ntango azoyiba alobaka nini nzambe sungaka bakangaka te kasi nzambe akosunga ye te po bakanga ye te soki bakangi ye erere na ye moto nyonso ntango azokende osala mabe babelelaka susu nzambe esungaka nango nzambe apambolaka moto nyonso litambo ya liboso kaka koloba mama ali mpe place ya kosi litambo ya liboso nzambe apambolaka na moto ndenge tolamuki lelo ntongo etali epai wapi nzambe akaboli bato bazwa pema te alobake bato ya mabebeozwa mopepe te lelo bokopema te epai wapi meme o bazoboma bazofukamela mikeko bamaramu banganga kisi bango nyonso bazwi pema olingo nzambe yango wana nzambe apesaka nyonso oyo aza nzambe akotikala nzambe apambolaka moto nyonso na oyo ayebi ye na oyo ayebi ye te nzambe apambolaka ntango yo ozosala na nzambe apambolaka yango bolingo wana nde yango ezala kati na biso tolobaka te mingi surtout na bamboka na biso afrika ngai lazare lazare ndenge nini lazare ezala nde na motema malamu lazare wana azalaki mobola po azalaki te motema malamu yango totangaka histoire na ye yango akomaki na kati ya abrayame kozala lazare ezaki pauvrete te kozala lazare ya motema malamu karidadi kati na yo po eza na balazare oyo mpe baza misala mabe baza balazare oyo bazoniokola bato omoni na moi aza pauvre me na butu aza na badage aza na bakaminio aza na eloko nyonso na butu me na moi boye eloko ezali te tika nzambe apambola liloba oyo mama mapesa ebiso ntango ye azoloba nzambe azobrevele nga makambo ebele yango ye nazwaka mwa ememeti maoloba ke ma mari banebisi yatonda amen avance nzambe azwa lokumu tokondele papa toye koloba merci po tozali malamu ozali nzambe akotika na nzambe papa mosusu azali te lokola yo mpe akotikala kozala nde na se na likolo mobele yo nzambe mobele yo yesu masiya de nazarete mobele yo elohim adonai oshilo mobele yo emmanuele papa tolobi merci po olingi biso topunga te yango ntango nyonso ozolendisa biso ozolendisa bomoi ya moko mosusu na biso surtout na kotala ntan na biso tokomi sikoyo eza ntango ya mabe koleka ntango ya mabe koleka bana na nzambe ebele bazobunga mpona pasi ya mokili mpona kozanga mpona kozwi mpona komilakisa mpona kolia mpona komela mpona kolata bana nzambe ebele bazobunga papa kasi yo olendi biso te meme na mabunga na biso ozolanda biso kaka po tozonga ozoloba na biso ta de grâce ta eza nano bana na bakozonga ata bokwei botelema soki bolembi bozwa makasi nzambe merci nakolendisa biso na nzela liloba na yo papa lendisa mpe bao bazobunga nzela papa kutana na bango papa lamusa bakoyo balali pongi baza na distre na nzela mosala na yo liloba na yo papa telemisa bakoyo bakwei pesa na makasi na oyo balembi yawe esunga biso mpe tozali awa na koyoka po te biso nyonso to awa tozoyoka na koyoka kobomba mpe kotia na mosala mosusu tozoya kotalaka verbe chere papa kasi tozala verbe chere
te papa tozalo tozokoya ya mokonzwa ya motuya otetonga kondima na biso otelobi nzambe na nguya ntango yo koya tokota na yo elongo na libala nzambe na bomoi sunga biso papa ete maloba na yo ezala bilei ya motuya koleka bilei yo biso toliaka mikolo nyonso ezala bilei ekotonga mabota na biso bafami na biso oyo ekotonga bana na biso desanda na biso nzambe totikela bango bozwi oyo ekoleka te kasi totikela bango bozwi oyo papa ekosunga bango mpe bakota na bokonzi ya likolo papa merci nakabi journée na maboko na yo nakabi lisango ya kofukama na maboko na yo papa pambola mama papa moko pambola libota na libota nzambe yoyebi pasi na biso kolela na biso kosenga na biso nyonso totiki bobele na maboko na yesu nzambe bato ebele babimi baza na banzela bana klase na banzela barandez-vous na banzela ya bopito nzambe ya batribunale yaya yo liboso na nyonso yo molobeli yo mosali yo mofongoli baporte yo mopesi yesu masiya de nazarete papa totiki resta journée oyo na maboko na yo nzambe papa nyonso tokolia tokomela tokolata oyo esukwami na makila na yo yesu masiya nzambe na bomoi nzambe na solo papa soki yo miyeli te na journée ya lelo tokozanga sokozalama te lobi na ntongo mpona koloba merci pai na yo nzambe yango papa totondi yo tokumisi yo na nyonso tosengi tosele yango na oyo tosengi te papa tokangi yango na makila na yo yesu masiya de nazareth mpo mongu aza wana mpona koyibaka mapamboli na biso aza wana mpona koyiba oyo ozopesa biso papa kasi ntango biso tobombi yango na makila na yo mongu nakomona yango te akomona kaka makila na yo mongu na bisika makila na yo yapusanaka te abangaka kimaka na mosika nango tika bapor ame mpe esprit na biso ya bana bakokwa bandeko mabota na biso ya bandeko balinga mikati na yesu masiya ezingama ebombama na kuya makila na yo kino yesu masiya